Mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali. Voilà, tolo na se, tolo na se, 100% Jésus, tolo na se balobi bambote na bino, bameilleur mpe bisika nyonso ezwami bino partout dans le monde oyo bozolanda Galo Promise Gal Neftali, la casquette de la presse congolaise en direct ya tolo na se. Nalobaka bongo, tosambelaka liboso avant tosala makambo nyonso, avant tobima, avant tokende bacope, avant tokende kayo nde bomesana kobenga. Il faut totiaka toujours Nzambe na première position. Pourquoi pas de dire un grand merci na baabonné nyonso ya tolo na se oyo bozolanda Galo Promise Gal Neftali en direct ya émission na bino. Lelo balobi spécial fondation MM. Spécial fondation MM elingi oloba nini? Nous allons découvrir ça en longue et à large na kati kaka ya émission oyo avec notre invité de ce soir que nabomi nanu nkombo. Avant tout ça, na présenter, na kopesa nanu bameilleur v na bato nyonso bolanda Galo Promise Gal Neftali en direct de tolo na se 100% Jésus. Mama Anne Kalambaye, pasteur Carlos Jean-Claude, pasteur Carlos Kalambaye, le gardien du temple, mama Rebecca Kalambaye, pasteur Ngabe, balobi toza no awa na kati ya Kinshasa, kalami te tozokutana, papa JC Kalambai, bameilleur mpe na bino, couple Bwaki, mama, papa Freddy ainsi que mama Karine Bwaki, bameilleur mpe na bino, mosakoli mete, meilleur mpe na bino, bino nyonso bolandaka Galo Promix na tolo na 100% Jésus. Napesi bino bameilleur mpe nabaki décembre yango oyo bosalaka nde toyokana kaka. Sinon nous allons tokocréer kombo na yo po janvier tozala na yo te. Alors 100%, 100% analyse, lisolo ya lelo tozobeta kaka spécial fondation mwasi ya mokonzi. Naza bongo na plateau na ngai na prophète José Yanda. C'est avec lui que nous allons découvrir un peu que cela dit, que cela est fondé sur la fondation de fondation mwasi ya mokonzi. Que je dis bonjour, prophète José Yanda. Bonjour, papa journaliste. Ça va, ça va. Ouais, oza en direct na tolo na 100% Jésus. Bana na Nzambe bazolanda yo. Nayebi te soki okopesa biso présentation na vraiment à profondeur. Bango aza prophète José Yanda, na dirigeaka église ya Siloé na Banda Sinkine. Nazali père spirituel ya mama tolo na se. Alors identité nanga wana. Ah voilà, oza père spirituel ya mama Anne Kalambai. Donc mama tolo na se, oza père spirituel na ye. Naza père spirituel na ye. Bon voilà, lelo vraiment tolingaki tobeta lisolo beaucoup plus ya kaka nde bozomona na polo, fondation mwasi ya mokonzi kaka. Donc nayebi te, initiative ya fondation wana ebima na ndenge nini? Nkolo initiative ezali Nzambe ye moko. Nzambe ye moko tata atinda yango epai ya mama MMK. Ye moko apesa, alalaki, alotaki, fali asasala yango na volonté nete na volonté ya Nzambe. Ayoki message epa Nzambe. Yo oza père spirituel na ye. Maintenant, ntango moto nyonso azozwa initiative asala likambo, azalaka toujours orienté na baconseil spirituel. Nayebi te, ntango azwaki initiative wana, conseil nini opesaki ye? Naye na conseil opesa te. Naye na sepele, nazoki esengo makasi mpona initiative wana. Esenga plaisir mpe na sepele makasi na ngai na appuyer na likambo yango, nazoka appuyer. Nazoka appuyer. Siko fondation na awa na kati ya Congo esimbami na maboko na yo? Na ngai moko sika, ngai nasimbi yango, représentant ya tolo na se awa na Kini. Représentant tolo na se awa na Kini. Siko but ya fondation, tolingi toyeba, parce que tomomona bato ebele bamosala bafondation mpo barecevoir barecette de part et d'autre, enfin ke basala yango eloko te, batia na bapoche na bango. Siko but ya fondation oyo mwasi ya mokonzi eza nini? But ya fondation MMK eza kosalisa bato et surtout na kati ya baéglise, l'église, baorphelin, baveuve, bato nyonso to baza na souffrance, mpona kosalisa bango. Po toyebi ebele babima na basisi wana: fondation na ngai eza mpo esalisa baorphelin, baveuve, tout ça, tout ça. Lelo tokoma omona bakoma na bango kotalisa ngambo mosusu. Nayebi te. Te, wana oza raison. Oyo biso Nzambe nde atindi biso mpe akoaccompagne yango. Voilà, relation na yo na mama Anne Kalamba, elobi oza père spirituel, mais comment tu la connais? Mama nayebaki, azalaki nani, toyebi danseuse awera. Un jour Werenge, musique awerenge voyage na Kine, ekekende poto, ayaki mpa na ngai, asambela epa na ngai, aconstataki na biso ekende oke boye, ozonga su te, okoma pasteur, obala mpe obala pasteur. Ekokisameka nde asalaki mosala na corps, abelaka pese makasi, asala to témoin, Nzambe abikisaka ye. Voilà, donc si on peut comprendre bien que maman Anne Kalambai, prophétie oyo azwaka ke aokende poto, akobala mosali na Nzambe, ezalaka prophétie? Ezali prophétie Nzambe alobaki à travers ngai, prophète José Yanda. Donc okende mpe, akendaka na mpe esalami mpe, akute mpe na pasteur, pasteur babali na pasteur, so nakoma représentant na ye. Makambo na ye presque nyonso. Parce que esalaka wana ndenge nini koencadre danseuse mo songolo ya orchestre mo? Namonaki danseuse, mais nanga azamona danseuse, amona eloko eza na nsima na ye, efa pasi na délivrance po ebima. Ngai namonaki danseuse te. Ntango ayebaki badanseuse ebele, Nzambe atouche motema na ngai, nakoti na profondeur na bino, esala mpe ndenge ndenge toza lelo. Donc alekaka na délivrance? Délivrance ya makasi ya suka. Bato bana na bayebi délivrance ya makasi kosala te. Et aujourd'hui, lelo, soki nde tozosala biso boyera apprendre ke yo moto okimisaka danseuse ne wana? Te, Nzambe moto ayaki ta Nzambe. Te, po Wera ti mama Ana. Wera moto atinda bango mpananga, bayaka 21 danseuse. Wera moto atinda bango mpananga délivrance, bayaki 21. Basusu bakalaki epese, basusu bakocombattre ye. Ngai nazali komona ye te, bête sauvage. Maintenant omona elobi elobi yango ekokisa. Donc, entre autres, si tu comprends bien, boza mpe na barelation na relation? Oli soki Bercy, soki nakendaka kobondela bango nyonso tu na bosani place yango, nayebi nga, ayebi ngai prophète José. Yo moto okenda kobondela bango mpo préparation ya voyage wana? Moto aboyaki na nsima motu na ye, musicien JDT. JDT, JDT aboya kotia maboko na moto, mais bango nyonso bandimaka na bafere bango mpe bafere baza na Bato nyonso nabondeli mpona bango bazali koya mpe place kote retraite, ndako ya Ahmed Mbala. Mpe Ahmed Mbala aza na Poto, ndenge wana. Soki tozongi mwa moke na nsima, prophète José, à l'époque ozalaka musicien te to obandi kokutoka bamusicien te? Te, nazalaka musicien, azalaki moto ya bitumba. Moto ya bitumba. Sikoyo sibitima kaka barelation na Werrason, yo moto olukaka Wera to Wera moto? Te, Wera nde babike maladi oyo badanseuse bakobeta, tomema ye pa ndeko ya Wera Rojani, nde akende kobetela, azalaki ya prière, nde akende kobetela Wera lisolo, nde voyage atindi bakozwa ngai. Bon, sikoyo mama nani, mama Sylvie Mampata, ye mpe aza mama mwasi ya mabondeli, pourquoi pas basefilisaki na mabondeli mpe? Baministère ekeseni, ministère ekeseni. Docteur na docteur asungaka malade na ye. Ozala no pasteur wana, délivrance te. Ozala no pasteur, professeur te, eza grâce. Il fallait baleka na de délivrance bango nyonso. Makambo esama wana kaka Nzambe kaka. Voilà, papa Fredi, maman Karine, bozo comprendre kaka malembe malembe na émission oyo. Soki tolandi mwa moke, Wera ayaka na badanseuse apo bazwa délivrance, toyebi te pour quel but. Wera ayaka na bango bazwa délivrance na cause nini? Kaka dans le vide, kaka bayoka ye na badanseuse. Babwakelaki mama MMK bapesi. Pesi moko ya kosaka nango te. Ti nazokende bondela na ndako, nabondele ni akende abondele nda azokrate, babwakelaki epesi ye, babwakeli epesi. So bayebake baprophète moko boye, Rojani, nde koma azalaka ndeko ya Wera, ake apapa na trouve mosali na Nzambe moko asambelaka kuna, akosunga biso na ka ya MK. Nde bayaki, bazoya na poko nga, bazoya babeta drum nini, kakol, aza kotika bango, tiki 26 danseuse na récupéré na kati. Bacor bazalaki mpe na kati. Bacor tokoki bango nde? Te, bakoma na bosani, bakoma eleki kala te. Baza misu, baza nde mikuse, milai? Mokuse wana azali mokuse. Azalaki mokuse, Jean Jean Mwanza wana, nani wana, danseuse ya mokuse na Maison Mère à l'époque. Ye moko so tuna MMK, ayebi moto azokombata, ayebi, ayebi atiaka ye. Mama MMK atiaki na ndako na ye, bazolia na ndako na ye, abalukeli lisusu. Voilà, je pense que tokosa mwa para, tokokanga mwa parenthèse awa, tofongi mwa parenthèse. Tocomprendre que nyonso tokoti makasi wana, tokende émission mosusu, parce que wana tozokende beaucoup plus na témoignage, baréalité oyo mama Ana akutanaka nango na mama oyo azalaki na kati ya Wenge Musique Maison, mais pas président na biso Ngiama de la Forêt. Tozonga na kati ya fondation. Fondation eza déjà na exécution to nanu te? Fondation ekobima le 28. Le 28. Tozoprépare le 28 ya mwa oyo nde to ouverture. Sortie officielle. Sortie officielle. Le 28 décembre. Le 28 décembre. Le 28 décembre, sortie officielle. Sikoyo boza na siège to kaka bureau administration ezaka na église? Administration ezaka ade okuti place okuti biso kaka. Soki tomonaka bato mosusu baza na fondation, asomba mwa lupango moko boye quelque part, ahébergeaka baorphelin, ahébergeaka. Okoti wana, eza baprojet toza na wana. Ok, eza baprojet en cours. Eza en cours, baprojet wana nyonso lobi eza namoni kaka mosako moko boye, eza en cours. Omoi nafai na prophète, nakomi prophète. Donc bocomprendre kaka, bandeko atolo na se, toyebi egalo pomix mikolo mama Nzambe tozosakana te, mikolo Nzambe tozosakana te. Prophète, prophétesse mente nasi kocomprendre yango. Nga mpe nazwi idéologie ntaka pasteur prophète José abi nakomi prophète. Tomeka mpe koloba lisusu, nayebi te, boza associé na gouvernement to? Toza na eloko moko te. Tobana sortie na biso officielle eza le 28. Le 28 nde sortie officielle, so oya onaka tozala, oya buka tant kisi biso te. Faut tozala po biso tosolola na baimage ti bato tobeta liso, bato bamona ndenge nini. Faut toya po 28 ya tobandaki na kati, tobandaki etango bacollaborateur toya ya Kini, naza représentant na bacollaborateur. Toza biso nyonso, tosimbami mpo na kosunga mama Tolo na se na fondation na ye wana, tosepe nango MMK. Voilà, tomoni toza entouré na bacollaborateur na yo. Toyebi ke bato mosusu batambola na nkombo baprophète, bapasteur, mais ils ne sont pas des vrais pasteurs ni des faux, des vrais prophètes. Bakobanda projet na motu moko songola aza na diaspora, esukaka kaka toujours mabe. Nayebi te kogérer fondation moko monene boye ya mokolo nango aza na diaspora, donc visionnaire nango aza na diaspora. Nayebi te bafinance nyonso wanda otinda, est-ce que ekebanda ozala mpena au service ya fondation? Naloba esalaka, oui, nyonso ya kotinda, transparence ezali. So atindi mpona mosala, tosali mosala. Ayebi na bato ebele na famille na ye, na bapasteur ebele. Pourquoi confiance mpa na ngai? Ayebi na bato ebele, abengai ngai to pasteur Nzao aprêche. Ayebi na bapasteur ebele, mais pourquoi aponi nasala bolamu mingi, bolamu mingi? Ayebi, akotémoigne ata mpa na ngai, mpa na yo, nasala bolamu mingi. Voilà, bongo mpona bapasteur oyo bazwa baopportunité oyo oyo ozwi lelo kogérer fondation ONG moko quelconque, basuka na baniveau moko boye, oyebi te soki oza na message moko na se na bango. Bamosusu basala ngo na volonté ya Nzambe te, basali mpo moto asali yo, bosali ya biso tosala, tobondelaki Nzambe. Tala ngo, ekoki Nzambe tapesi biso tant tobima sikoyo mpe omona makambo Nzambe asala fondation. Toza biso mbala omona makambo Nzambe asala fondation. Fondation MK, fondation MM Mwasi ya Mokonzi, ezoprojeter nini avenir? Avenir, kosoutenir kaka babola, bato bakosouffrir na kati na église, soutien. Kaka na église kaka? Libanda bakoya te? Bakoya. Po nga groupe moko libanda. Bakoya so bamoni bamisa misa, bato bapusa na so ya misa po le 28, makambo tokosala le 28 ans eza ya minene, bato bakoya ebele. Donc ce qu'il faut comprendre bien, fondation eza associé na église sur le Abi mpo alingi abanda wana na Siloe, na église na ye, abanda awa. Après bato bakoya ntango ye moko akoya na juillet, nde makambo eza ebele. Wana aza mwana nga na arespecta nga makasi mpe apambola nga makasi mpe ifa nakota kaka na kosunga ye. Po kolandisa kaka témoignage oyo obeteli biso ke azalaki malade, c'est à travers vos prières nde azwaki guérison. Abelaka makasi makasi, akosaka nango te. Kolanda mpe boye, tozomona ke no aza aza toujours reconnaissante. Très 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 reconnaissante, très très très. Ayoka nga nga na mwana ye na ndako, mwana wana bana pa nga nga na mwana ye, ayoka nga asere moko, ayoka ngai alimana témoigner na kati boye te, mpata ayoka ngai, comprendre ka journaliste. Donc nous allons encore revenir une fois de plus pour te mettre un peu sur la profondeur makambo etali origine ya mama Anne na kati ya Wenge Musica Maison Mère, parce que tocomprendre que oza na makambo ebele, mais toboyi kofungola yango mpo tozosola spécial. Tozosola spécial fondation. Bon, bandeko balandaki biso en direct ya Tolo na se, nayebi te oza na message clé oyo kolancer mpona bango mpona makambo etali fondation. Bon, bandeko ya fondation Mwasi ya Mokonzi, nazopesa bango kaka message nini ke batala mpe fondation na biso ekosika eye mpona kosalisa, mpona kosunga, mpona koaider bave, bato wana hôpital, bato baza kosunga nini. Fondation na biso M kaka eza ekosunga kaka mosala kosunga bato. Tosenga mingi bacontribution na bango, baza mosika, bato topesa bango bapusa pembeni so batala mosala oyo tokosala. Donc bacollaborateur ya fondation faut bazala kaka bato baza na kati ya église? Sikoyo bato wana église, to wana église na tobimi officiel te, tobimi officiel le 28. Wana bato ata Koto invité mpe bato wana te, tokosala, tokolamba, tokolia, akopesa mwa babiloko nde biloko ya kokabela na bonane, nde todémarre wana mosala bisa. Nga otala so na place natali mbebe eza, ata moto wana esilo azobela, bakanga na hôpital, atindi babi babimisi kosoutenir ye, aza na besoin soutenir bato abayela na église. C'est pas une chose facile, hein? Prendre la charge, prendre les charges des personnes. Avec Dieu, espoir ezali, tosa tolonga na Nzambe, tolonga. Alandi ye bato mosusu toli fondation mosusu ya libumu kaka, mais ya biso Nzambe moko ayebi. Naoprie mpo nango eleka kitoko. Faut ozala mpe na trans na vivre na transparence. Nasombi tricot boye 10 dollar, nayebisa 10 dollar, nasali boye, nasali boye, transparence. Mpe ayebi mama Tolo na se wana, ayebi a véritable mosala Nzambe, ayebi nga très bien. So otangi bapase na kitambo ebele, pourquoi confier ba prophète José? Ye moko ayebi, nayeba ekuti te, nayeba ekuti te. Papa nasala mpona na 12 carton. Aa na 12 carton ka de nde atindi na atindi mosusu te. Tovanda le 21 nde tovandi makambo minene. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission spéciale Fondation. Nayebi te tozalaki na bacollaborateur nyonso, bacollaborateur na lobilobi tokomona bango lisusu te, bakokende na bango to bakomonake non, pasteur José mbongo ezoki azokanga yango ye moko ali kofungama te. Nayebi te bacollaborateur badeside kozala na prophète José to bakokende na bango lobilobi. Ava bazala baya lelo, baa déjà bana na ngai église, église bazwi, bakomi bapasteur awa to bapartenaire oye bazo intendant ya église aza na intercession, ye partenaire na biso, protocole, diacre toconsacre lobi lobi oyo alandi nga na nsima na église oyo papa ami na ngai, collègue na ngai oyo kuna aza intercession. Do fondation evandi mingi na bana nza bakopesa biso, atindaki mbongo otosomba batricot, atindaki bakopesa 100 dollar. So okimi okimi ya Nzambe ngaka nokende noke ville te, bango nde banoso atinga mbongo basalisa sala. Voilà, prophète, nayebi koza prophète Nzambe, bosolaka mpe des fois na Nzambe, Nzambe ayokaka yo. Bandeko mpe balandaka biso, bazalaka mpe na besoin baassistance prière de distance. Nayebi te soki opesa contact na yo na bandeko oyo bakozwa libaku kolanda po bameka mpe kocontacte. Pesa numéro ya téléphone. Numéro nanga eza 0900 722 585. Botya code na bino place ozali: 0900 722 585, 089 64 96 850. Banuméro nanga wana kwanga contact nga. Bandela 085. 089. 089. 64. 64. 96. 96. 850. 850. 0900 722 585. 585. Africell. Donc voilà le numéro du numéro ya Tigo wana eza déjà na WhatsApp. Nayebi ke bino bomesana trop kobenga na WhatsApp. Soki botali ka numéro wana ya prophète José eza na WhatsApp, comme ça bokobenga ye, bokosoza na besoin baassistance par prière, baconseil spirituel, tout ça, tout ça. Oza na besoin aparrainer yo à distance, oza na besoin oconfie mo makambo moko boye kaka ndenge mama Anne asali. Donc eza na kaka tusu mabongisi ya Nzambe. Je ne manquerai pas de saluer celui qui était derrière la caméra, Jean Mwanza, qui est toujours là pour nous aider à prendre des images, et pourquoi pas aussi à mon équipe technique on a travaillé na bango. Apesi bino ba meilleur mpe. Je suis arrivé à la fin de cette émission spéciale Fondation MM, Fondation Mwasi ya Mokonzi. Donc ezalaki kaka juste mpo tozwa mpe idée babi. Rendez-vous eza kaka moko, le 28, sortie officielle. Napesi bato nyonso bolandaka Galo Promusgal Neftali mbote, bameilleur mpe bato nyonso natangaka bakombo na bango, natangaka bakombo te, boyebaka keno naza ya bino, alingaka bino. Merci, on se retrouve prochainement, bye. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela.